Nzambe atindaki Moïse pamba te atinde bimisa bana na ngaba za na bombu na mboka na Egypte. Egypte ezali lelo be église bokoti bokoti ngape na ozaki na église na bima poza mba bina ngabima nzamba na ngabima na bimi parce que na yoki o nzamba lobi bima bima misu na ngana kama kolona na bana babola na kama kolona na baveve na kama kolona mabela kitoko me babenga ngo nda kwa nzambi siko nda kwa nzamba ba bima do nzamba za nda te nzamba za la la avana kana na nda ko oba itongana na mbauka mutu te papi gen to lobe la vie papi gen to lobe la vie gauche droite to lobe la vie. Bonjour et bienvenue dans tolobelavie.com, votre site d'information. Encore une fois, lelo nazuya mbelabino, le messager Daniel Boyebi, azana batem ebela zobimisa. Abande koloba loba loba mingi yemoko, esengaki lelo vraiment to vanda nanu to sola parce que nde balobaka chaque chose a son temps. Lelo temps ya ko vanda na ye ekoki. Sans plus tarder, Tozana est déjà à Kota. Bonjour Papi Gen, Tolo Bela Vie. Bonne santé, ça va? Santé za malam par la grâce à Yahweh. Merci Melio. Santé za malam par la grâce à Yahweh. Oya kelanga na yo asali susu ngolo to kuta langa na yo na mukona lelo. Nyoso ne zali kaka pona ba congolais. OK. Amono lo baka mingi yo moko zaka yo moko lelo. Senga gina bima boye to mona na to solo la et sa lionde d'abord to te ma to solo la pona ko tele mangana yo eza azar te papi gen parce que balobi ne bandele za ki parole parole yango sali mokili oyo nzamba e baki to kokuta na ngana yo parce que za masolo ya kobik sa ba congolais pona tiki na mama oyo fami na tiki mamba osana ndaku yo po otiki me to sangani ngana yo eza pona kwanga na makayabu te. Les apôtres qu'on nomme là-bas masangate, mais les apôtres qu'on bique ça minimum bas congolais, oh yo, les apôtres kufwa na maboko ya batu, parce que minimum on est quand même na bas boloko, oh yo, les que 4, 16 à 18 hier salobi. Voilà, tout côté en balamoko, tout côté en balamoko, parce que na moni yo po côté, po yo côté en balamoko, yo zolo beloko moko na message de nyoso tolandi, ozolo bakaka, batu babi mana betonga. Ozotinda batuba kima na beglise pourquoi babi mapona ni parce que kubima ko neti ozokimi sa batamba beglise pourquoi. Merci pour la question na yo tuningai balobi bien que na Moïse azalaki na ndako ya pharaon a vivre na ndako ya pharaon ezaki mission za batinda ye alors et comme que na moment o nzamba balobi na ye na exode 3 verset 10 alobi maintenant vas-y. Je t'envoie vers Pharaon pour faire sortir mon peuple. Oui, de l'Égypte. Nzambe wana lisusu ayebisi Moïse na Exode 5 na verset 1er. Alors voici ce que dit l'Éternel, le Dieu des Israélites. Allez dire à Moïse, laissez partir mon peuple pour qu'il aille célébrer une fête à mon honneur. Nzambe wana alobi bien que na Exode 3 chapitre 10 alobi bien sortir. Boyoki bien ndenge nzamba za koloba. Sortir na laisser eza deux choses différentes. Sortir na laisser eza deux choses différentes ba congolais boyoka. Sortir na lingale la kisi bima. Laisser partir la kisi tika bakende. Il a deux verbes. Verbe sortir, na verbe partir. Alors ndeko moi si mobali be pa bozali. Nzambe basaka na kana yete. Nzambe ayebisa ki Moïse albi na moni ndenge bana Israël bazala na kati na bombu na maboko ya pharaon. Akangi bango na boloko. Banyoko mi na bombu. Moumbu asanzo la kanzambe te. Un prisonnier a la liberté parce que à cause de sans la zambete il faut akoma libre pour aller ba konore nzambe na ye. Ndenge nzamba lobi bien na Exode wana chapitre 5 verset 1er alobi kende natindi yo e pa ya pharaon
atika bana na ngai bakende po bakende ko sanzola ngai ko sepela fete ko sanzola ngai na 2 heures désert ezali bipa ekokila parce que na désert ndesko ba ko bongwama po ba ko takana alors nzamba ebaki ke no bazako nyoka na maboka pharaon ba ko ki ko adore nzambe te ko kumisa ete ba ko kumisa pharaon ba sangana ki na mboka ya pharaon ba balaki ba pharaoni ba balaki peuple wana ba botaki na bango ba komaki na ba comportement na bango ba kokaki ko yeba nzambe te esengela ki nzambe atele mesa Moïse oyo a vivre ki na kati na ndako ya ya pharaon po apesa émission wana alors laisser na sortir toki ko marcher ba monte ce qui tolobi Josué azalaki ensemble na Moïse na bana d'Israël ce qui chapitre ya Josué 24 verset 15 lobi moi et ma famille nous servions l'Éternel et sengeli baté ya binongo malamo et comment ma ponani na Bible nini eyaka nini salema kapote et comment ma na Bible alors il a kisi makambo bomba mina sima makambo wana abengisa ki bango ya kobomba mate asangisi bana na Israël nyoso lobi le lobo pona unzambe o Moïse la kisa ki biso tant to bimaki na Égypte unzambe mususu alors ngai lelo na moni ezali nzambe oyo Moïse alakisaki biso te po bimisa biso na mboka na Egypte ngai na poni na ngai nzamba Moïse wana na kei ko salela na ngai na libota na ngai epai na ndako na ngai Josué 24 15 moi et ma famille nous servons l'Éternel et comment ma pambate et comment ma parce que ba oyo Moïse abimisaki bango na mboka na Egypte mingi bakufa ki na désert ba tourner 40 ans et ngi koloba nini ba oyo babimaki na Moïse ensemble na Josué mingi ba to sakite pour bo célébrer fête na désert ko honorer nzambe et sengeli bo kabona na bizaleli obo yekola ki na Égypte na Égypte bizaleli ya bondumba ya moyibi ya lokuta ya bondoki oyo bazwaki obali ndoki komi ndoki oboti na ndoki komi ndoki inconsciemment alors sengeli ba kabona biloko wana mutu ya masumu akoki ko célébrer nzambe te to tangi na Jean 9 verset 30 balobi Dieu ne exauce pas les prières d'un pécheur. En revanche, si tu es la nord, tu fais sa volonté, il va te exaucer. Alors, à l'obina bango, bo kende, bo bima, bo célébré, fête, mokona, lokumu, pona tina langai. Mais, osana masumu, nzamba koyoka, ote, na désert, ezali po, ba yeko la lolenga ko kabona na mabe, oyo, ba yeko la kina mboka na Egypte. Yango, ndeko mwa simu bali, tonki ko lobaka ke loko moko ke, mission, toza ko continue ko pesa, ba pesa gibiso. Pote toko kotika minimo batu ekufate alors tunangai congolais ngana tuna yo banganga bangunza batamfumu bamandona ba oyo bazalai kotalisa maboko na pongabi na somba zikida bangona ba prophète lelo pe na victoire bangona ba prophète lelo mais banganga bangunza bandoki ya quartier bakenda wapi Congolais, tout n'a pas tout yo. Bango wana majorité ba koma ba pasteur. Ben yango na ba église ya lelo et kangami na maboko ya ba pasteur pharisien. Ba pharisien zali ba oba bomaki Yesu. Soki bazalaki ensemble na Yesu Christo nde ba boma yete nde ba teka yete. Soki tozali équipe moko. Soki muninga na nga chebi na bazi na kosepela. Ezali lokola soki joueur onga na chebi yo sepelite c'est-à-dire ozali contre Muninga na oyo achebi elakisi bozali équipe moko te. So ki ngana oyo tobetaka équipe moko na chemo kele na équipe mususu bato bakomona passe ezali équipe oyo tozobeta lango ndembo. Me yona ngayo tobetaka ndembo moko okoyoka mutema passe te okosepela parce que biso to kokoganye to kozwa coupe wana. Alo ngina tuna bino ba congolais. Ba pharisien na ba scribe. Bango wana bandeko ya Nicodème, Nicodème asosola kabimi na lokuta. Abimi na lokuta presque aluka ki sali na ye akoma ki disciple Yesu tina croix alors ba pharisien ba to baboma Yesu pona bien fait totali na Jean 5 abiki si mutu ya maladie ya besteda ba telemelie to kei li susu na acte 3 abiki Pierre na Jean ba biki si boite o yazala ki liboso ya temple na acte 4 ba telemeli bango alors to kei li susu na Jean 9 aveugle de naissance tango ba fungoli emiso Yesu akomi komona ba farisee ba telemeli soso Yesu na ningina tu na bino
ce qui ba pharisien wana ba zala qui ba vrai serviteur ya Yesu Masia ba ya ki pona kobiki sa milimo ya bato ba ya ki po bazala serviteur ya Nzambe nde ba telemela bien fait oh Yesu asala non ba la kisi identité na bango bazali banganga bazali bangunza bazali ba tamfumu bazali bandoki oyo bakangi bino na boloko yango tolibi congolais bima na boloko oyo mikoti si yo moko bon c'est là vous comprenez Yesu qui na tunier azalama ba sujet bien les osenga pena développer bongo mais na bibo hein ba tusko raison nous a nini ozoti na batuba bima mutu na ngeza ki bongo raison pena nini oyo batufu ba bima na l'église pour l'église ngeza na nini pour na c'est à dire pourquoi batuba bima na l'église oui mais na lobi bien Égypte ya lelo oyo Égypte na lelo ezo représenter l'église oyo ekangi batu Égypte ya lelo ezali l'église oyo kangi peuple congolais. Mais l'église on est kaboli pe batwa et kaboli ba famille na ba prophétie à l'okuta et kaboli ba famille na ba pratique abominable et bomi milimo ya bandimi ebele mais na lobi bien ce qui pharisien o ya telemela ki Yesu a sepeli na bien fait sa salité à la ki si identité na ye bible lobi ba koye ba nzete na mbuma nango alors mbuma na bango zali nini bazali benemi ya vérité bazali ba ami ya masonge alors ba koningate ofungula miso ba koningate okangolama ba koningate oye ba kotanga makomi poso oye bi kotanga makomi okopesa bango lisusu ba dimité oye balela kabino alors le Christ signifie la loi fin de la loi Yesu Christ aye ko sukisa mibeko Jean 12 Jean 1 plutôt verset Jean 1 verset 12 et le binini à tous ceux qui l'ont accepté à tous ceux qui ont cru par son nom, il a donné l'ordre de devenir enfant de Dieu. Jean 1, verset 17, le binini. La loi a été donnée à travers de Moïse. Et la grâce et la vérité est venue à travers du Seigneur Jésus-Christ. N'engina tout na yosiko, ba lobi bien, la loi est allée mibeko. Ba pesa ki angona, Moïse. Mouta pesa ki mibeko na Moïse, Nzambe. Nzambe ango yosu masia. Et te ba lobi, la grâce et la vérité est venue par Seigneur Jésus-Christ. Mouto ya pesa ki moutou mibeko, alongoli mibeko na ye, ango ba bengi ngolo, grâce. Et te na vérité. N'engina tout na yo. Mouto ya sali 10 ans na poto. Aza sa mukanda. Et te ba lobi bien na mouta sali 5 ans. Balobi voilà, bato asali 10 ans, ce qui oboti okozwa mukanda. Enta sikoyo mutsusu aye, alobi ponangai osali 5 ans, ce qu'on présenté kaka ba épreuve pendant 5 ans même oboti tanko pesa mukanda. Nani aye ko sunga bato? Nani aye ko sunga bato? Po mutu musaza ki sita boti te, asali 10 ans 20 ans na poto. C'est kazali bloqué mwezo mukanda zali te parce qu'ana mwana te. Mais mutu oya ye ya mi balé, aya lobi ngai za mamba ko bota te. Ngai zali kaka 5 ans ou la kisi be preuve que no vana 5 ans, opesa ba opesa mukanda. Yango na ngolu na vérité. Alors bakangi bino na ba ombu ya ko pesa ka ba dimi. Na la kisa bino la fois passé, dimi sengeli bo pesa na ngobo ye ba kolona na ba mabele ya kitoko. Bolona na mukanda ya Jacques 1 verset 27 mabele kitoko oyo esengeli bolo na ba congolais mena tuniyo muyibi ndoki akene église azu décision nanda kuna ye akobongola mutema tango akeyi na kati na batima akuti bande kwa Nicodème akuti pharisien na temple akobongola mutema abongola mutema te donc on peut ça dire mes amis oui mena lobi bien dit mais ezaki loi so kitokeyi na kati na mukana na Hébreux 7 verset 5 balobi nini selon la loi. C'est le Lévite qui prélevait les dîmes sur la tête de leur frère. Balbi selon la loi. Nanzela ya mibeko. Nde ba Lévite bazale ki kozwa mboko na mituya bandeko na bango. Et na 8 balobi boy bazwa ko aldimi wana bazali bakufi. Et sikoyo wana zala ki na Ancien Testament. Tozali bato ya Nouveau Testament. Yesu Christ ayeko silisa masolo. Boyo na nangai malamu. Biso tozali bato ya Ancien Testament te tozali bato ya bandimi ya Nouveau Testament. Yesu Christ azali la fin de la loi. Balobi bien que la loi a été donnée à travers de Moïse. Et la grâce et la vérité est venue par Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et la qui sait alongoli loi. Alongoli makambo dim atali singa na yo bipai oyo okopesela mbongo no kolona na mabela kitoko. Jacques 1 verset 27. Oloni na ba veve oyo mubala kufa batata mwasi banoko baseme ki babotola yo pango. Ba bengane poske muta ko lobela zalite alors singeli biso totel na to lobela bango o pesi na mwana mobola oyo ba tata mama ba boma bango na tata mwasi be tataleki pona ba mapango na bango bango wana okolona na bango
obelongi na malena mabela kitoko na ngina tu na yo oningi ko bimana boloko mikota yo mokote nzambe atinda ki Moïse pamba te atinde bimisa bana na ngaba zana bombu na mboka na Egypte Egypte ezali lelo be eglise bokoti bokoti ngape na ozaki na kati na eglise na bima poza mba bina ngabima nzamba na ngabima na bimi parce que na yo ki o nzamba lobi bima bima misu na ngana kama kolona na bana babola na kama kolona na baveve na kama kolona mabela kitoko me babenga ngo nda kwa nzambi siko nda kwa nzamba ba bima do nzamba za nda te nzamba za la avana kana na nda ko oba itongana na mbauka mutute je na bit pas dans la main conçue par les mains des hommes Salomon atongela ki nzambe temple et le cœur ya bango le loyo mais nzamba lobi je n'habite pas dans la maison construite dans la main des hommes j'habite dans la j'habite dans la maison à laquelle moi-même j'ai construit qui est votre cœur. Oya lobi, si tu me crains, tu m'obéis, j'accomplirai ce que j'avais promis à ton père David. Mais la Bible, nzambe azali partout. Église c'est qui? Église c'est au papi gen nangai. Église c'est là qui si l'ensemble des personnes se réunissent à l'honneur de Dieu, c'est ça l'église. Mais pas emo comme ibale basangani, ngana zakati la bango. Bongo ngai na mwasi na bana nangato sangani, nzamba zate azali. Et pas lobi bi pai oyo nazali te bima, biki sabo mwana bino. Sortons au milieu de, séparez-vous de ne toucherait pas midi ngam na komango te nzambe mutalobi ozolanda alors nzambe alobi lisusu na 1 Corinthiens 10 verset 11 alobi nini ne mangez pas même table avec tous ces gens là nzambe mutaza koloba banani ba pharisiens le pasteur congolais ce sont des pharisiens oh donc passer congolais ba pharisiens ba passer congolais bazali ba pharisiens ndenge ni oui 697 bazali ba pharisiens mais ça bazali malamu ba pharisiens ça veut dire quoi ba pharisiens bazali ennemi à vérité ba komoma minimu ya bato miso na bango za na mbongo ba exploiter bato miso na bango ba to exploiter bato na ndenge nini ba to exploiter bato ba prophétie à lokuta ba exploiter bato ndenge nini ba kangi bango na ba loko bipe sa dime okomona loko na nzambe preve nzambe za ko senga yo congolais ezali banda ko banga nzambe banda koto sanzambe zonga na makolo ya nzambe okomona loboko ya nzambe ndenge alobi na psaume 128 le bonheur pour ceux qui craignent l'éternel okomona loboko ya nzambe na musala osalaka mwasi na yo akozala lokola vino pardon akozala lokola vino oye boti na kati na ndako bana na yo bakozala tango nyonso tu na mesa na yo pona kolia malamu okosepela na musala maboko na yo psaume 128 na baba banga ka nzambe alors tobengi baba faxe pona nini tomi tunanga na yo banganga ya quartier bakenda wapi bangunza quartier bakenda wapi batamfu bakenda wapi bana banganga bakenda bakoma ba passer ce n'est pas parce que oyibi chapitre 9 verset que nous a serviteurs de Dieu non celui qui est envoyé par Dieu il parlera ce que Dieu a mis dans sa bouche quand il a reçu l'esprit sans mesure alors chapitre 9 verset ezakaya ba Nicodème Nicodème pa yagi azaki la combo ebangi sakabato docteur de la loi Olandi azaki docteur de la loi en Israël. Alors, dans Jean 3, mais c'est là qu'il y a la vérité. Aïe, comme on a Yesu na Boutou, à l'obinaye, Maître Mokonzi, nous savons tous, tu es l'enseignant envoyé par Dieu. Personne ne peut faire ce que tu fais si Dieu n'est pas avec lui. Alobi, nous savons tous, à l'obinaye, na yebi. Alobi, nous savons tous, aïe, auto pluriel, na to yebi que non, ozali, mon lakisi, oyati n'aime pas yanzambe. Mon kota ko ko sala makamozo sala so nzambaza na ete ayaki ko bimana lokuta yango toze sabango batik ba bimana lokuta batika lokuta batika oboma ba congolais parce que bazako salela bazako ba serviteur ya Jean 10:10 bazali pona ko dévorer ko yiba voler ba ko yiba bango finance na bango détruire après ba détruire bomena bango alors totali bango bazo wela mingo chat maboko mais Marc 16 verset 17 le binini voici les miracles accompagneront à ceux qui ont crié par son nom, balobi tel les miracles accompagneront à ceux qui ont crié par les pasteurs. Moi, ce que bato bakienda ka, akéi, basambe pona ya kwei. Si ko mili mongo bimarate. Té, balobi délivrance c'est ali spirituel. C'est la repentance qui provoque la délivrance. Et après ça produit les miracles. Il faut banako peto la bomo inayo, bako sabinote, mbongo te mte ko pesa yo sali, bako sayote. Kotia offrande ne muto kobiki sayo na mundumba na moyibi na lokota una mili meza kati na yo non alors Abraham a pesa ki tangu nzamba lobi na ye sépare toi de ta famille sors de ton patrie azala ki na problème ya kisite ya kobota atala ki papa na yete mama na yete ninde ko na yete aluka ki sali na ye abima tambola ola ninde ko na ngai ba oyo ba chaka maboko
bokeba na acte 8 ba Simon le magicien fait bazali o balabaki boteke la ngai saint esprit ponga pena ba nokotia maboko na mito abatu alors ba ebisier soko bongola ki motema te alors soki toteke lui saint esprit te kamaka na zando te ezali mafuta o ya lui d'olive te o ba ko pakula binote l'onction bazo le belali saint esprit o comprendre ezali ba te ka rona wenzete Oyo Simon le magicien acte 8 a singaki yango ba Simon le magicien bazali ba passer ba congolais mingi ba ko tabino maboko ba ko zwanini ba ko zo betoile na bino po ba sale la yango na monde ya soloka alors ba mabumu za ko simba bango ba ko zwa bango bana alors ba ba kweyaka nangina lobela yo okosola na demote tango za na nzambe Yesu akoti na Luc 13 verset 10 arrivé celle sous ba pharisiens Oto bengi ba pharisien ba passé congolais. Baza ben ennemi à vérité. Ami des mensonges. Alors du coup, Yesu akoti akuta moi si wana abela pendant 30 abela kunki pendant 18 ans. Mais akuta ki bango. So ki bazala ka serviteur ya solo. So ki ba mungu na ba mafuta na bango ebiki sakabatu. So ki ba bouger ebiki sakabatu. So ki ba mushwak na bango ebiki sakabatu. Oui, so ki kotuntu ke ebiki sakabatu. Nde ba biki saki moi si wana pendant 18 ans. Mais aya ki kotala lobi vala baza na ba chapitre na ba verset mais baza yangate baza ki incapable ya kopiki sa moi c'est malade à 18 ans na Luc 13 verset 10 batanga ka bible ba yebi makama na za koloba na lobi boya messager na bible ya za messager hein to profiter du temps présent voilà messager du temps présent na bible lelo mutaye na église oyo ba sambile pona ya kweyi tomba kwe sabato milimo bimaga to parce que so kweyi c'est ko bigi complètement le biso ki côté msusu ba sembe bona ya kweyi le biko na so ba ki côté na ba sembe ya kweyi voilà première question nanga deuxième question nanga za boui tomba lo baga satan to kangi yo ba kangi satan le loti ce que dimanche on a connu ba ba kangi satan ce que nana ngwa ki nda ko fongola satan ba kanga merci na question na papi gen merci penza ezaye mama makambo zo ko bimisa Muto ya ba église ebele ba organisation zali ya makasi. Ya ba arrangement neti mikolo yo nde baza kolobela. Mikolo komi ba témoignage. Lokola prophétie nzamba sa reverser comme ba témoignage. Na nzela témoigner pa bakangamba na nzambe na internet par ci par là. Mais pona tali li kambo ya kokoya. Au départ être humain zali pécheur. So ki Abraham ba changer comme ne comme Abraham. Sarah et comme Sarah. Et là, qui se pone à koye pa na nzambe faut la délivrer. Pour que na le bokona tata. So ki bazala ki bombu ne jepito et singela ki babima pour bazala bazwa délivrance. Yango le ba célébrera Pâques. Zolanda, Pâques signifie la délivrance au Salema pour na bana d'Israël. Reconnaissance wana. Alors pour na bato bazoya a koye une église oyo. A quelle église osu a koye? A quelle église a koye? Mutuana. So ka komwa ki na kati église oyo babanga ka tata. Oyo bengi na bengi farisa zalite. Oyo ngunza zalite akweyi akeli susa kweyi bozana bezo tuna nzambete mutu wana yebi likambo ifale kamba moko na kingdom repentance na bomo inaye et la kisi partout azako kende nzamba azako kufunda ye ndenge batoni ming intercesseur botuna bango bauta na beglise wapi batambusa beglise bele pa bauta bakanga bango bandoki alors beglise ya lololo ko leza ko kama na bandoki alors bandoki fo batona ming na kata beglise alors yoyo banga nzambe soko oye makambo na yoko zala freiner na sens nini parce que ozali bipa ya salité bipa ya mbindo bosoto nzamba ko ko kangola yo bipa yoana te parce que bango bakozwa gloire il faut bimisa yo ondenga bimisa ki ba na Israel ba ke na désert ba o ba tosaki ba kota ki Kana ba landi Josué na Caleb ba o ba tosaki te ba kufwa nyo kali ya bango elingi ko baba oyo ba bimaki na mboka Égypte ba oyo ba saila ki repentance te ba tambola ki na kobanga nzambe te nzambe aptika munguna boma bango me ba oyo ba bima ba tosa ba resista longe ba saila ki lokolo ya Josué saila ki ba kota Kana alors pona oyo azoke akien meglise nyoso to azokuya ba akia ba kangibe akwei azana misala ya solo kakati na ye mutu ya ndenge wana soki okebite azali ncho soki okebite ba milimu ya ba famille de nuit mari de nuit elanda ke mikolo nyoso soki okebite bitumbaza na yango ya kosakana te ou azana mutu azana bitumba etali ya famille na ye o elanda ka yen ou ayebi likambo oyo ya sala alors moye afungula motema na ezali te bakokanga ye partout ipaza kokende mais na mutu oyo afunguli motema na ye ayebi likambo na ye afunguli motema bakobamba su balami balete misato te
parce que délivrance amuté banaka na ye moko metango bakoya kawana babi karaté mbala te nzambe akabula ka gloire lena muta mukilité sikoponi bakoya ba mingi bakoya kawana soka kutani pena ndoki mutaza ka metonga akokoya wana ali sikati ipona kola sape bandimi keno oyaki okutani esola ninga très bien ezali mingi bakoya ka yaki komeka ayeko kutana oya kamba ka pe azangunza oya kamba ka pe azali ndoki oya kamba ka pe azali tamfumu donc c'est batu bakoya c'est bazali pe suspect mais ba oba koya ka wana pe bazali suspect ola ninga très bien oba koya ka pe bazali suspect et puis narubiye tango za na saint esprit ozamo wana nzambe même na kusumuka ote na mukili okokoya te parce que basimbe loboko koya jamais okokoya te délivrance na outi kolobakon délivrance amute banaka na repentance okoko zo délivrance ce qui na o petoli bomo ina yote pona o répondre nga na mutu na na obaki bakangi satan na lelo lobi kuna bakangi kuna bakangi e nga na basuna na fongola kaye tamba ka parce que so bakangi bakangi obi o kamina 50 000 kolo amen satan to kangi yo bakangi lelo ti siko dimanche na kuna ba yeli susu bakangi e question nga zaki nana kenda ko fongola e mais avant to koma wana Côté la batuma boko, neti boyonga na chelo na simbi mutu na yo. Est-ce que ezali recommandation pena ya Nzambe? Voici la réponse on a correspondre ba na Nzambe. Ba congolais bi pa bozali bo fond la mato ina bino. Mutu na mukili mutakopesa yo lobi côté ninga na telemiawa. Kaka Nzambe ya kelanga ina bino. Mais recommandation pesa mi na moto nyo so fungula ka Bible. Ko fungula Bible la kiso ebisi Nzambe lobela ngai. Okangi Bible la kiso Nzambe kolobate. Yoka na Marc 16 verset 17 le binini. Voici les miracles accompagneront à ceux qui ont crié par mon nom. Balobi te que non voici les miracles accompagneront à ceux qui ont crié par les pasteurs ou bishop ou apôtre ou diacre ou prophète. Balobi au pluriel. Bota la bikamwa et kokokisama na ba oyo bandimeli na komo na Yesu Kristo. E bani na yo papigen. Ozana mutu pasi, libumu pasi, ou moi si malade. Ozana bezo benga mutamukilite po mutamukilona kena ka toilette lokola yo langai mutamukilona nzambe mutakela ye lokola nenga kela yo mutumoko tazali superior ya mutumususu sauf nzambe Yesu Kristo mutazali avoka na biso epa ya papa azam médiateur na biso epa ina nzambe yende mutu akolela masumu na biso soko bandiko fungula motema na yo alors du coup ko tia maboko epesa na batonyo so tute alors du coup avant mutacha yo maboko imfonzambe akodone ye Aou, yo moko po tout na nzambe, na ozo changa maboko wana. Eta dami na yo ibiango, o don seke ona. Soka zali ngunza, soka zali ndoki, akozwa yo nyoso ya mutu na yo. Alo nzamba tali si, na Marc 16, verset 17, lobi, voici le miracle accompagnero a ceux qui ont cru. Bo tala bikamu siko kamisana ba, oyo bandimeli na komo na Yesu, ngulo banini. Mwana nangaza maladi, mwasi nangaza maladi, nga moko na ye na mai nangai, qui est la parole de Dieu, na sambele liango, na lobi nzambe, na tien nzambe, na preuve maloba na ye, akomi makomi. Po makomi ba changaka yango te. Il est écrit. Bitumba oto ko bundeza ye makofi te. So ki bino bata makasi, boko no bunda na libanda na bash. Awe zali bitumba ya makomi. Oye bitumba makomi, il est écrit na like 4. Nde ba bunda ki. Olani yango tozo bunda. Muta makasi nengina repondre yo, tovana kana mboko ya loi, keloko bunda na yo, libanda na yo, que nous luka bata makasi bobunda ngai to komuna makomi awa alors les miracles accompagneront à ceux qui ont cru et la kisim na mutunyo surtout o ya ndimeli nzambe o sambeli li mwasi na yo te maboko o sambeli oza obligé to ke na église songolo mpakala babile kali boso to chabino mutu maboko na mutu kondima yango te mutu ezali bombo ina yo mutu ezali vi na yo mutu ezali nyonso ya yo interdit o kosale la makomi 16 Marc 16 verset 17. Voilà. Bon comprendre mon pépé ma casse toi libanda babi ko simba batu bino batoya mbango pasta simbanga yebela. C'est-à-dire congolaise mutu na ko pesa ngona mutu nyoso tout est. Voilà, on donne ce que on a. Et ta mino yebi ngote ko kan sate pas simbi chapitre na verset bible na maboko tolobi ke non, ils ont la bible dans leurs mains, ce sont des sorciers. Rempli dans les églises. Il y a une église à Nengon Bandoki Batondi et Belé. Alors, Baoye Babima Egypte, Nengon Banini, et Nengon Bakeno, Bandimi, Oye Bazangi Kimio Babundi Sakabango, Obazana Bitumba, Banan Zambe, Bamanga Kotela, Soko Sobimi Egypte, Banako Sambela Nandakuna, Josué 24:15, Okoyo Kanzambe, Bongan Zambe Lobela Kangai, Nzamba Lobakananda Kunangai, Josué 24:15, moi et ma famille nous servions l'éternel. Voilà. Répondez à la question Nangai, Natunagi. Loi bakangaki nani wabimisaka ye balobi bien que non
Satan a ba mona kaete, Satan a zali kati na misala ba koyeba nzete na mbumana nango. Mususu pe zali stratégie. Mutu anga ni pe ayebine loko mokote. Lokolo zaka na vie de prière été. Po na nzota mutu zali corps âme esprit. Corps na yo ba sakana kanango ko sakana te. Corps âme esprit ba sakana ngwa ko sakana te. Alors sikoyo lokolo za sans esprit. O lia ka parole na zambete. Sikoyo lokolo yo okene église oyo ya bataba numéro. Po bango fa sala numéro po ba nimi o ya ba yesika ba mona po ba tikala ya ba stratégie ozola na très bien alors ba ko bamba yo numéro po sala na lokwa numéro aka ko bamba yo tango bamba yo okokweya tango kokweya la kisi ba tukeno muto yo azale misala mabe oke muto akwe yo na pe azale misala mabete akwe ina e parce que lokola za na bunzambete za na vie de prière te akutani na muto oyo ezalo kola ozota mona butu ozokuta mona butu okuti na nzela mulili tellement on a nzela on leki okuti ba ozo senti chair de poule et yeux que Mathieu sait que nzela okoti batamisi baza ko leko zo comprendre au sentir alors ndenge moko na muto azala bonzambete ba ko travailler tanga ko kweya ezali avantage ya bango po ba kanga bandimi mususu na capturé na capturage réponse nanga na tuni na lobitan ba kanga ka luto kangi dimanche to yete ba kangi dimanche on a pe kuna suba ye ba kangi bon monite que parce que babi o e kanga mina se kanga miliko parce que ne basi bo kanga ki wana. Parce que dimanche, on a souboké, soubokangi. Parce que nani, parce que là, tant bokangi, mais bokangi, tu sais qu'il y a un mouvement à fond la gaie. Parce qu'on a fond la gaie. Alors, dimanche, on va kangi yo, okwe. Dimanche, on va kangi le sous, okwe. Dimanche, on va kangi le sous, okwe. Et dans la deux cases. Ou coopération, il y a mouton les caribous à quoi yaka. Vous allez entrer bien. Oui, mouton les caribous à quoi yaka. Pour la lobby bien que non, mouton les a caché et t'es pas yaka caribous on a bâché à quoi yaka toujours battre mon akaye. Alors congolais fongola miso tongo etani longola potina miso bako kosa binoti wapi bako manipuler binoti wapi loba loba salarien congolais kako ganga faible de l'esprit emporté par le vent bilanda landa bioka yo kabisu va suivre la nane nzambe mais muto akwei bomona ke samedi dimanche akwei oui so akwei mais congolais nzamba zane sikonate ezama seki bazako sa la bino kanga bisaka tambola kende tokomi na suka pona lelo messager je crois tokozoyo encore parce que nalobaki messager ton dozoyé chaque semaine azawana pona biso messager y a temps présent voilà donc messager lobasu kezani pour aussi intervention na biso bon liloba ya suka na ngai ezali ete omoni mingi bakene betonga parce que bitumbeza kata mingi na bomo na bango mais babosani ke no soko bela penza mena ndaku na yo nzamba koyoka yo mais nzamba lobi entre dans ta chambre, évoque-moi dans les secrets, je t'attendra. Chambre azo lobeli mutema ya nanga congolais, kota. Soko za kandoki tika kindoki. Muyibi tika. Ko tubela na misa, ko tubela pa mutumo kote. Tubela na kati ya chambre na yo nzamba koyoka yo. Tubela nyoso salaka. Basi abato tika, muyibi na magazeti tika. Maboko milai tika. Okomona Saint-Esprit ko kitakati na yo, okomi mutu na sika. Alors siko pona ba oyo balingi ko kabona mabete yango bazokwe na maboka banyoka moye penza mba fungula miso mona bango ezate nzamba rempli bango l'esprit avec le mains na égarement mais le kola nzamba tindi biso na Jérémie 1 10 alobi je vous ai confié la responsabilité ya ko démolir na ko détruire na ko disparaître pour vous sauver bana ngai nzamba pesi biso responsabilité na Matthieu 29 Matthieu 28 verset 19 tout ça continue là yango pour na ko bikisa milimo bango mais na l'église wana oyo ban congolais bazako kende ba koti na boloko ba mikoti na boloko bango moko il faut ba bima nenge nzamba tena ki Moïse ya ebisa pharaon laisser partir mon peuple faire sortir mon peuple pour qu'il me donne il me fait un fête à moi l'honneur na deux heures mais mingi au futsal au pesi offrande bokati nzamba sepeli nzamba sepelite parce que ba mari de nuit ezana na nzota bato nzamba sepelite parce que femme de nuit ezaka na nzota bato mais mundimi oyo femme de nuit landaka ye mari de nuit landaka ye mais apesa ka dime apesa ka offrande bokasi nzamba sepeli nzamba sepeli te parce que ba ange lui nzambe ba bazela ka mutu abiki sama po ba matana lola ko ngono sala fête mais ba ange lui nzambe ba kita ba mela soupe ba kangama na église ba ndoke ba farisea ya ba congolais ba kangama mwe ba kenete parce que mari de nuit elongona na nzota mutu te femme de nuit elongona na nzota mutu te ba visiter ka butu ko se ngo butu mo bimba alors aya pesi dime na croyait ki mari de nuit ko bimana kati ya ndi mapesi oke lokuta baza ko semena mabelo ba yebite baba na ko fungula munoko na yeke no ngai na mona ka intel balobi soko munindo ki belela mari de nuit no nani
peut-être qu'on a la pasteur na yo, mari de nuit na yo nani, peut-être qu'on a la diacre, femme de nuit na yo nani, et qu'on a l'intercesseur, yo kasaka maman na yo, papa na yo, fongola miso, botala bipa yo tchema kona bino, laisse partir mon peuple. Pour que nous sans olangai, na désert, honneur et goy et bongi na nganzambe. Moumbu a sans olangambe te. Et sengeli, o kangwama, o longwana mabe, po sans olangambe. Yango yesu a yaki na like 4 verset 18 à 19 alobi, na yeko fungula miso wa mouna kateba mouna, na yeko fungula matoe ba yoko kateba yoka, na yeko bimisa wa kangi ba mouna boloko. Boloko a moutozo bela, yango yo. Banani ba kangi mouna boloko. Les pharisiens pasteurs congolais, batu ba kangi ba congolais na ba bo loko, yaba église ba mikotisi. Congolais, bana kobanga nzambe, lona na bana bitike na baveve, tubela, tika bondumba, ganga, dénoncer mari de nuit, femme de nuit, yomono kanabutu, dimite mte kokangolo na mari de nuit, femme de nuit, dimite mte kokangolo na bondoki na moyibi, bino ba farise ba passe congolais, nzamba alobina yono na bino na psaume 36, na verset 13, alobini ni, psaume 36, verset 13, alobini, déjà, vous êtes tombés, ceux qui commettent l'injustice, ils sont renversés et ils ne peuvent pas se relever. Boye bake non nzambe akomi ko kwesa moko na moko, nzambe akomi ko yingula, ba farize ya Congo, ba koti déjà na liste rouge ya nzambe, boye bake Congo ya lobby, ba farizien moko ta kotika na Congo azalite, abani ko kwesa moko na moko, ba oya kisasa, ba kime na poto, kwaye ba kobomba mawa, toye bibino. Toye bibino, boye ba kikiyungu ya nzambe za kulanda bino, na kisasa, tiye na poto. Na kisasa wa kwei, na poto pe kalamiti bazo kweya. Oya zana matoe ya koyoka, ayoka, oya zana motema kondima, andima, oya zana makola kotambola, atambola nenge Abraham, atambola kipola kubota, pola kubiki sabomu enende, Isaac abota maki. Mwoyo tozala kina ngoko lo bayangu wana, tokuta na bino puna mbala sima, nzambe apambola bino, emisio boko bala kotala yango, ba oyo ba kweko soutenir, oyeza ba mabela kitoko ya kolona oyangoyo pote ezako panza sango pona tina na bino mena lo bibi mana maseki bo sale la Josué 24:15 bo mituna banganga bangunza bakenda wapi ya kisasa bangona ba pasteur bangona batala kama boko bakoma ba profete nalinga lo sukisa eza yanga ezanga wabino ezali ngai wabino les messagers du temps présent Daniel qui signifie la révélation de toutes choses cachées Daniel Wamulumba, Walumumba, Wakimbangu, l'homme de trois esprits.